Asengi batindi ngai naya kolamusa mwana o. Oyo. Bamosusu balingi kofinga ye non, totala kosala eloko. Nini eh? Akamati mwana, asambeli, alobi mwana la. Lamuka. Ati kaka mosapi boye, mwana la. Alamuki. Abandi kome kole. Kolela. Me mawa, aluki mama na mama ya mwana wapi? Ye. Mwana na yo akufi, boza na matanga, matanga na bino esi. Esili. Tala mwana ye o. Oyo. Dinga. Tetea te. Mama boy oyo azalaki ebembe, ngai nazwa ye lisusu natia na mabele na. Na ngai. Me awa akufaki, ozala kolela to kolela te? Kolela. E nani abomaki ye? Yo moko mama to yo mama te? Yo moko. Parlement ntango mpe na réunion Union africaine ezali matière topesi oyo ya kofandisa bachef d'état africain. Chaque état africain ekoki kozala na bendele mosusu soki moke te. La non application ya bendele oyo bomoni rouge, makila ekotangaka kaka na mabele ya Afrike mobimba. Mobimba. Tozali koyoka. Toza koyoka. A barebele bakomi kuna, a bamaimai, a banani, tala non application. Il faut emblème oyo ezala implanté sur chaque état africain. Dinga. Tetea te. Bareunion ya baconflit na banani ezali eloko pa. Pamba. Spiritualité na biso il faut ezo. Ezonga. Tozali koyoka. Toza koyoka papa. Saloki yango saki ateka mondela. Lwenda kwenu musalukia wama mama wa vini lutu mufanetu basi. Ezali le représentant personnel du chef de l'État. Wana euti kosala accueil ya représentant personnel du chef de l'État na esika oyo. Merci. Bamama, tokokenda na loyembo. Uyatela mamokolo za Afrika. Maniani kapasola ku. Uyadila kwa dendo sewa. Kwa Afrika kwa ya lete. Uyatela mamokolo za Afrika. Maniani kapasola ku. Uyadila kwa dendo sewa. Bato na coutume bantu, soko omoni délégation, omoni nani, ye moko moto atindi to ye moko te? Ye moko. Biloko tosepeli malamu, papa Mpadi mpe asepeli malamu, parce que banda kala les Africains bayebaka papa Mpadi soki moke barépondaka na invitation na ye soki moke. Toza kotanga Kimbangu. Boyebi ntina ya Kimbangu na histoire na ye te. Ninga Ezate. Boza kotanga mama Kimba, mama Nzinga, mama Mafuta. Nani ayeli biso makambo? Mpadi to mpadi te? Mpadi. Ninga Ezate. Oyo nini? Bikala. Bika? Bikala. Oh. Bikala ya solo. Ya solo. Linga. Ete ate. Na papa totelemi na ya. Papa alakisa na liboko. Soko ati liboko boye. Na ti boye. Botala liboko na ya. Linga. Ete ate. Wapi eloko tokoloba noir? Likala. Lika? Likala. Est-ce que ye azali noir? Te. Non, non, non. Mais bino nyonso boyekoli biloko mindele balobi ba, biso tozali ba noir, bondimi ya yango. Biloko esengelaki parlement na biso na Senat borekifaka, botala towuti wa wapi, tokomi wa wapi. Sommes-nous des noirs? Non. Sommes-nous des noirs? Non. Moi, je ne suis pas noir. Appelez-moi Africain Congolais. Africain Congolais. Africain. Africain. Tozali ba noir soki moke. Biloko nde na ba plenière na bino. Olie bokenda kodiskutaka ba conflit ya pamba pamba. Tala ba raisonnement papa Mpadi atindi biso mokolo mwane. Mwalelo. Banda lobi lelo obimi awa na Saint Siège otikali noir soki moke. Te. Papa je suis africain. Dinga. Te te ate. Esili nano te. Pesa kaka. Bon, oyo nini? Papier. Ba? Papier. Soko tozwi papier oyo, tokole yango na nzoto ya mundele. Na papier, na mundele. Wapi ezali pembe? Papier. Ba? Papier. Est-ce que baotolaka les blancs, les blancs? Sont-ils des blancs réellement? Non. Non, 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 non. Ce sont des Européens. Boye to boye te? Non. Dinga. Ete. Yango wana papa Mpadi alobaki nabundeli ba Africain bazwi lipanda na ba na bango, kasi baza ko comprendre te, bayebi nga Mpadi soki moke te. Toyambi bakonzi baya na niveau ya présidence oyo papa Mpadi apesaki bilaka le 13 septembre 1939 devant le gouverneur général Pierre Henri. Rekimas. Papa Mpadi alobi yo gouverneur ozali kokende. Kokende. Nga nakolongola bino nyonso na bakiti ya kibokonzi bozali na yango. Dinga. Tete ate. Nga nakotelemisa bana na Afrique. Bakokoma ba roi, bakokoma ba ministre, bakokoma ba gouverneur, bakokoma ba administrateur na bisika ndenge na. Na ndenge. Koloba pendant Nzambe a créaki l'humanité. Dieu tout puissant créateur azali ye mo. Ye moko. Kina azwaki idee ya ko créer le monde. Boyoki yango nano te. Mais lelo bo corriger ba notion mosusu bino boye boyekolaki. Linga. Ayi ko créer 12 personnes. Linga. Na ye moko bakomi 13 personnes. Linga. Sikoyo il faut aya ko créer ba peuples, 4 peuples. En créant 4 peuples, chaque peuple aza na religion na ye, chaque peuple azali na bakoko na ye, chaque peuple azali na ba sauveur na ye, chaque peuple azali na minoko na ye ya likolo, soit 4, 4, 4, 4. Ndinga! Mais na yango tango abandi, epai afixaki regard na ye, epai lumière, oyo tolobaka le soleil se lève à l'est. Bateyi biso ya 4 points cardinaux, nord, sud, est, ouest. Mais batikali ko expliquer na biso soki moke. Batie yango lokola parenthèse. Yo kaka na école, nord, sud, est, ouest. Nord, sud, est, ouest. Yango bipai oyo atalaki kaka na liloba na ye. Tika ete peuple africain, continent africain esalama. Linga. Au bout de ses extrémités. Furent sortis des êtres humains. Mwasi na mobali. Na mobali. Dinga. Tetea te. Kino balobanaki te, babalanaki te, bango batelemi na suka ya maboko na. Na ye. Alobi yo mwasi, kenda ko recenser nga tout ce qui est femelle. Yo mobali pe, kenda na nzela oyo, okenda ko recenser tout ce qui est ma. Male. Dinga. Tetea te. Bato oyo mibale basalamaki, l'homme kombo na ye tata Nzalapanda. Mwasi kombo na ye mama Kiteleki. Kinambu. Dinga. Tetea te. Azwaki bango, asangisaki ba. Bango. Bakomaki eloko. Moko. Ancetre na biso moko oyo asalaki lisumu to ekobo ezali soki moke. Te. Yango mpe tolongola notion oyo ba missionnaires bakosaki biso eke soko tokufaka mpo ya makambo ya masumu ya Adamu na Eve. Na Eva. Non, non. Nos deux ancêtres n'ont pas commis l'adultère. Nzambe abalisaki bango légalement, légitimement. Ma. Après 2000 ans, atindi bango bobalana, bobotana. Au total, bakoko na biso ye yambo ezali Adam na Eve te, ba peuple na yo africain ezali tata Nzalampan na mama Kiteleki. Kinambo. Ntango baye kosala 7000 ans, la vie terrestre dinga Tetea te. Baboti Nzambe abanda kotinda bango mpe babalana kaka seko. Kobalana. Baboti d'abord 24 enfants, 12 garçons, 12 filles. Fille. Dinga. Tetea te. Alobi na bango bobalana lisusu bino na bino. Ntango amonaki na bonzambe na ye ke ndeko na ndeko bakoki kobalana te, esika ayaki kotia barrière na kati. Ndinga. Tetea te. Ndinga. Tetea te. Tozali na songa te la leto kokende. Soko nake na Shaba nabandi koloba langue ya ku Ya kuna. Oke na Congo central kuna na Matadi obandi koloba langue mo Mosusu. Ndinga. Tetea te. Besi Afrika. Mpasi za kingunguni mayalunga alwasimbawo munda bundu ya fuluzi. Ndinga. Tetea te. Nakolinga bwale kolanda nga malamu. L'Afrique il faut se réveiller. Amituna nauti wa Wapi? nakomi wa Wapi? naza kokende Wapi? Ena bambula nazoko bakisi ti koya kokoma d'abord na periode na bango ya ba Noe ti Jésus aya kobotama. Vous ajoutez 7000, 1500, 930 ans. Je crois qu'on fait ce résultat ya 25 290. Dinga. Tetea te. Dinga. Tetea te. Soko bakisi 15 869. Actuellement, nous totalisons biso ba-africain to alliance nyonso awa tototalize na mokili 27 320 ans. Dinga. Tetea te. Dinga. Tetea te. Likambo likambo te. Likambo ya ndenge. Kuyasi sampa kangoba. Bene bona mbote. Prophète te. Ah, alobi oza prophète ya solo. Parce que yo ozali prophète, oza koteya kaka bato, tanga na Esaïe, tanga na Matthieu. Mais oyo bato oyo balekaki bato bakomaki ya yo moko na kiprophète na yo. Oyini eloko nini? Ezali na Bible. Na Bible. Linga. Bakomaki mwinde bamona mwinde ezali kopela. Kopela. Ndenge nini? Bayoka bo musique. Bangu sika Monica. Musangula maoto mutaya kipa. Bangu sika Monica. Musangula maoto mutaya kipa. Linga toyemba. Tete ate, tete ate. Mukupata kibabu ya likani. Linga toyemba. Tete ate, tete ate. Mukupata kibabu ya likani. Linga. Tete ate. Awa totiaki moto Kimbangu azalaki tokwaki ye na ma eko bazali koyemba na ndako lokola 100 personnes bana Banani bafungola ndako batala bo Kimbangu afandi na na ye. Bino bobwakeli ngai na mai te ntango ozolokota soko nani bokota ye na tono ngai oyo nafandi ndenge botikaki Ngai. Kokamwa te, kokamwa te. Kokamwa. Monguya ya nani? Ya Wamba. Yango yo mpe ntoma na yo ya kosalela ye na bosolo mosala na ye, oyebi makambo oyo na mibeko ye atikaki. Soki osali yango na bosolo, olandi ye, miracle nyonso oyo asalaki, bokomona yango kaka seko. Komona. Binga. Tete ate. Ekokoma sukali nzoto mobe. Mobimba. Mbula na bambu. Na bambula. Mpe bipai nyo. Nyonso. Dinga. Tete ate. Dinga. Tete ate. Yango oyo bonheur céleste oyo azali kovivre mokolo mwa lelo. Mwa lelo. Banda wana za kototalize lelo 100 ans. 100 ans eza kokontinue na 2022. Événement moko lisusu elekaki mpo na ntango na ye Kimbangu ti akangami, tokofete lisusu centenaire ya 2022. Makambo nini elekaki na mosala ya papa ki Kimbangu? Na 2023 centenaire mosusu ekole Ekoleka. Nini esalamaki ekangamaki na nkombo ya papa ki Kimbangu. Dinga. Tete ate. Soki oyebi te, luka nzela otuna mpana bayebisa yo. Soki oyebi te, mawa mone monene. Dinga. Tete ate. Dinga. Tete ate. Nsima ya mapamboli oyo kino bakoloba lelo batata na yo, bafamille na yo bazali kolala na mboka moko kuna, elenge mwana mwasi akufaki, yo ozokenda mpo ana osekwisa ye azonga na bo Dinga. Tete ate. Akiti na se, alobelaki moto te, afungoli porte, akuti bandeko nde babandaki akosurveille, pamba te bango makambo azalaki komona ntango azalaki na Kinshasa. Ye alobi banda lelo ngai Kimbangu bomoni ngai natikali esu Kimbangu boyebeli soki moke te. Bapesi ngai mission, bino boza kolala na matanga, matanga wana boali kolala, Nzambe atindi ngai nakenda kosekisa mwana wa wana. Dinga. Tete ate. Abimi, bango babandi kolanda ye na bo balandi na banzela bakataka na bamboka na ye, alandi kaka nzela monene ti esika mwana aza. Azalaki. Asengi batindi ngai naya kolamusa mwana o oyo. Bamosusu balingi kofinga ye, non, totala kosala eloko nini? Akamati mwana, asambeli, alobi mwana la Lamuka. Atikaka mosapi boye, mwana la Alamuki. Abandi kome kole Kolela. Me mawa, aluki mama na mama ya mwana wapi? Ye. Mwana na yo akufi, boza na matanga, matanga na bino esi esili. Tala mwana ye o oyo. Dinga. Tete ate. Mama boy oyo azalaki ebembe. Ngai nazwa ye lisusu natia na mabele na. Na ngai. Me awa akufaki, ozala kolela to kolela te? Kolela. E nani abomaki ye? Yo moko mama to yo mama te? Yo moko. Bazwi babengi tata, tala mwana na bino ye o. Oyo. Oh, mama kutu amelisaka. Aboyi. Bongo ngai nakokana kotia ye wa? Wapi? Ndinga. Tete ate. Ndinga. Tete ate. Nzambe atindaki ye mission bon lokola baboyi Sambelela ye, alala na. Na ye. Sikoyo akosambela, asimbi na miso, mwana azongi na. Na liwa na. Na ye. Dinga. Tetea te. Emonaki bosango epanzani na mabele ya nka. Ya Nkamba. Dinga. Tetea te. Bamaladi ndenge na ndenge baza kokende kuna, aza kosalisa ba. Bango. Asekwisi 146 morts. Bato bazalaki na liwa, mosusu bazali koya akomi kaka na porte entree ya Songa-Ntela, dejà azalaki ebembe mais okomona dejà alamuki, akiti na se ye moko, ba mosusu tala makolo ekauki, donc baza ko monter koya epai na Kimbangu mpo nazwa lobo. Loboko. Dinga. Tete ate. Tozali koyoka. Toza koyoka. Papa. A guerir 17 892 malades. Soki oyo ya solo ye makambo ya Kimbangu, teyaka makambo na ye. Baweye oyo, bato oyo bamonaka te, bamo bamonaki. Tete ate. Sikoyo na Kinsangi kuna ezalaki 7097 personnes, mais na Kinsangi ekomi 9952 personnes bo bawutaki na 156 villages. Bato ya Angola bazalaki, bato ya Brazzaville bazalaki, ndinga Tete ate. Bamboka oyo nyonso to Congo Brazza tout ça bazalaki na ka Na kati. Esika Papa Mpadi akodémissionner le 5 septembre, ndinga Tete ate. Ye moto baponaki na Armée ateya ntango ateya ateya ateyi na nkombo ya Yesu na banani, na nsima ayekoba: "Bandeko na ngai, ngai Mpadi, bomoni ngai awa boye, nazali devant ndako mibale, ndako ya bato esengo na ndako ya bato ya ma Ya mawa. Bato esengo bazali kolia komela, mais bato ya mawa bazangi ata fufu, bazangi moto akopia mai, tout ça. Mpo na ngai Mpadi, namoni malamu natika ndako esengo, nakende na ndako ya Ya mawa. Ndinga. Tete ate. Ndinga. Tete ate. Esika bokomona Papa Mpadi akoya koteya loyembo lolutama lolutama. Loi. Mambo. Mambo manza ye masumu ya sisi dimo ya me. Mononzolele. Nzolele ya landata Kimbangu kontsokuma kukwe ena avo pasi avo etemo monosilanganga. Nzembo ye moko moto azwaki yango na bamilisali esika ye aya koyemba na ndimi nalanda ye Yesu. Mais sikoyo ntango esprit ezwi ye na place ya Yesu, alobi: "Nandimi nalandaki nga Kimbangu. Ata kufa, ata nzala, ata esengo, nakokima soki moke te." Ndinga. Eteya te. Ndinga. Eteya te. Ayembi kibuku ya mibale, ayi koyemba mosusu elandi esika ya mama na makambo, alobi ni eto a Mwela amema makutu ye meso mpe. Bienveni bio. Emono nzolele. Nzolele yalana takimbangu. Kosokuma kukwe enda. Avo pasi. Avo wedemo. Odosila nanga. Nzolele. Nzolele Yalana takipagi. Kosokuma kukwe Enda. Avo pasi. Avo wedemo. Odosila nanga. Beke azalaki na pongi. Ntango ayoki, ah, mpai, zongela nano kiboko wa ndinga Ete ate. ndi mono nzolele. Nzolele yalanda takimbangu. Osokuma kukwe enda. Avo pasi. Avo wedemo. Odosila nanga. Ndinga. Ete ate. Na ntango oyo azongeli mitu a Fadi abandi kofungola bouton moko mo oyo yaki officier ya armée lisa Isali. Nintu nzinga. Tete ate. Ndinga. Tete ate. Elere akomi kaka na suka ete mono nzolele. Olele yalanda takimbangu. Kosokuma kukwe Enda. Avo pasi. Avo wedemo. Odosila nanga. Ntango ali koyemba aza kofungola bouton moko. Ntango kaka alongoli boye abwaki kuna epai bakonzi na ye ya armée disali bafa. Bafandaki. Fadi alobi ngai nakoki su kosambela bangombo ya bino bamindele soki moke. Te. Nzambe na ngai aponi ngai nakenda kolibrer peuple Afrique. Africain. Ndinga. Tete ate. Pamba te bino boya kokosa biso baafrike. Africain. Eke biso nyonso bali kaka na mobiksi mo. Moko. Soka bato na bato baza na mibiksi na ba. Na bango. Banda lelo abuo. Pia. Ndinga. Tete ate. Ndinga. Tete ate. Maintenant natangisaki discours. Mpadi to mpadi te. Mpadi. Bibino baafricain boyebaka ete ezala na parlement, ezala na sénat, ezala na gouvernement nyonso bamonaka mpadi moto ya ba. Ya bana. Lelo mpadi alobi ngai nazo. Nazongi. Ndinga. Tete ate. Ndinga. Tete ate. Tala moto amoni mpasi mpona kofandisa bino na libokolo. Lelo boza kofanda olobi ngai nazali président, ngai nazali ministre, ngai nazali boye. Bozwi yango na nguya ya na. Ya nani. Ekoyebi epai yango eutaki. Esoki oyebi te okosala eloko. Nini. Likambo o likambo te. Likambo. Na yango na mokuse makambo ezali mpe mosusu esengeli te toyebisa il faut na présence na ye moko chef de l'État. Ndinga. Tete ate. Me mpona koyeba eke bilaka ya kimbangu na mpadi ekoki. Ndinga. Ete ate. Lelo ezala ye moko Fatshi aya, ezala délégué na ye atindi, c'est toujours lui. Boye to boye te. Boye. Okozwa officiellement drapeau oyo bapesaki na papa Kimba. Kimbangu. Drapeau esengelaki. Drapeau esengamaki ezala implanté sur toute l'étendue de l'Afrique mobimba. Mobimba. Et État oyo akoka akolinga kotia yango te na se. Makambo. Na likolo. Makambo. Ndinga. Tete ate. Tokoremettre yango officiellement. Bokenda koremettre ye. Baexplication na yango. Tokutana miso na miso. Na miso. Tozali koyoka. Toza koyoka. Kinga. Tete ate. Kinga. Tete ate. Tete. Padi alobi. Kuna na parlement na ba primature bakosala, boyebi ete ya 7 corps africain eza ko traîner na mokili ya poto. Oyo mosusu garçon moko na Mali akufaki bake kokunda ye, un français ayi na butu a deterre oyo bokendaka oke na Californie kuna tosala na Barcelone okokuta bakakusa ye ndeko na biso africain batie ye parmi les peaux de crocodile na banyama mosusu bazali koseka tala bato oyo tonyokolaki kuna na Afrique. Na Afrika. Et bino bakonzi bolobi nini? Nini? Pour faire des recherches. Sept corps africains. Tozali koyoka. Tozali koyoka. Meme Kimbangu tozali koloba akundama wa te. Linga. Ekolobi nini? Soko bolingi koyeba, boya na religion pa. Bato mwindo sambo bazali maltraite kuna na mokili ya po. Soko gouvernement alingi baya, tokopesa bango likambo na le. Na likambo. Ntango tokotanga kombo yo mpe okoprofite komi ngu. Nguta. Tala konyokolo baya. Na ndenge moto na biso congolais akomi mpe à la fois président ya Union Afrique. Africaine. Tala ba matière oyo esengeli akenda kofandisa ba chef d'État aloba ya yango. Ba réunion ya ba conflit na banani ezali eloko pa pamba. Spiritualité na biso il faut ezo ezonga. Tozali koyoka. Toza koyoka papa. Saloki yango takia teka mondela. Emamwe, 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 emamwe. Eza na trois couleurs. Dinga. Ete ate. Awa bomoni pembe lokola bino boyebi kaka mundele mundele. Yango biso nde bato tozalaki na droit d'aînesse na ordre de création, mais bango baya koniata biso, babotola kimokolo na bi na biso. Yango oyo a partir ya 1921 Papa Kimbangu aremitaki ba mindele na position na bango, bango bali 4e position. Dinga. Tete ate. Awa bozali komona couleur verte eyali entrecoupé na ba nzete miba mibale. Couleur verte eza kolakisa nini? Degré ya spiritualité ya biso ba Afrique, ba africain. Bokasi oyo nguya yo africain ozali na ya na yango. Degré mpe ya intelligence ya yo Afrique, africain. Oyokaki ba Socrate na banani. Dinga. Tete ate. Parlement ntango mpe na réunion Union africaine ezali matière topesi oyo ya kofandisa ba chef d'état africain. Chaque état africain ekoki kozala na bendele mosusu soki moke te. La non application ya bendele oyo bomoni rouge, makila ekotangaka kaka na mabele ya Afrique mobimba. Mobimba. Tozali koyoka. Toza koyoka. Ah ba rebelle bakomi kuna, ah ba maimai, ah ba nani, tala non application. Il faut emblème oyo ezala implanté sur chaque état africain. Ndinga. Tete ate. Ndinga. Tete ate. Yango lelo na centenaire ya ye Papa Kimbangu. Ndeko ya leta, tosaleli marche en arrière, totuna towuti wa wapi, tokomi wa wapi, twali kokende wapi. Dinga. Tete ate. Dinga. Tete ate. Tinga. TDAT Ingenge Ingongo Ikekeke Berbenengo Mouvement TDAT. Yango na nguya ya bango tosengelaka na bino bowuti na Inde, bowuti na France, bowuti na Amerique et surtout espace Schengen, na Angola, na Bangui, na Congo Brazza, bipai nyonso tout oyo église des noirs religion padise ezali implante. Ndinga TTAT. Tala mapamboli ya monene oyo moko moko bokokenda na yango na bandako na bango. Tosengelaka ntango nyonso. Ndinga TTAT. De l'Afrique. Ce manger se trouve dans la explication. Hein, en guise de reconnaissance, comme là à Madiba, c'est un terrain de l'État, un jour vous pouvez couper cela. Alors pour mémoire, nous avons dû prendre un de ces fruits qu'on a planté ici lorsque nous avons accompli 50 ans. En 89, 17 septembre 30, 17 septembre 89, ce manguier fut planté ici. Voilà, quand vous comptez les branches, je ne sais pas si ça existe encore, symbolisant la date du 17 septembre où le patriote Fadi s'est présenté devant le gouverneur général Pierre pour solliciter la libération de tout homme africain. Il fut arrêté, ligoté, sous ce manguier, muni par 16 chaînes et puis attaché ici sur la jante d'une brouette qui se trouve à Madimba. Et voilà, c'est ce que nous, pour prévenir ça à l'avance, alors nous avons dû changer pour planter encore ce manguier. Un jour, si nous aurons le temps, on sera arrivé là, dans la cité du territoire, devant l'administrateur du territoire, et qui peut vous donner des explications. C'est que c'est un manque historique. La raison pour laquelle nous sommes venus pour tirer notre visite guidée. Alors dites à chacun de vous d'en tirer quelque chose. Si elle est chevalier de la presse. Par rapport à la